Bonjour la famille, Zangam Tunabino toujours Gilmas Ndenge na Lobaka. Ba frère Nangana Basero Boza, Wana po Nangai, Bino Baser Nangai, Nazalaka Noko Yabana Nabino, Yango na Senga Nabino toujours Bosabona Gana Shena Kroni Dine TV Oyo. Mais Lelo na Eli Bino Makamu Oyo, Yakibongai, Falipu pa Kibongai, Falipu pa Yeboye, Lelo Bino Moko Boza Komona na ba réseaux sociaux Ndenge ba image Yango Moko Eza Kolakisa Valeria Falipu pa Libanda. Fali pou pa komi delese, a komi ekarte, meme bat, na yebite so na loba makamboyo, na nenge nini. Na zoli nga nalu kisa ba momoko ya simple, poso yi na kena ba momoko komplike, eko zala biente. Fali nanu, na media na biso ba kongole, ayaka na bilobela parapo na ba media ya Libanda. Media ya Libanda so yi fali alinga lobela ba mizisi ya kongole, aloba kabazabon. Azana ria ko ya ko reproche batu wana. Mesoke azana meja ya ba kongole, ayeko loba, bola kisangata mizisye moko mi balo bazana nivona ye. Sika na tete da fish ya Abidjan, esika bakendeki na fondasyon ya mama ya premier dame ya Abidjan, ya Côte d'Ivoire, ezalaki Inosbi, invité d'honneur, Inosbi. Sika yo muto lobaka ke yonde yo, Inosbi azako lakisake, apari yo, Mutu ya danje pe loko la yo sa kole kayo azali. Ye Inosbi wana. Fali esika nyoso a beta. Inosbi be a beta kuna. Esika nyoso fali a kendeke. Inosbi a kendeke kuna. Lelo to moni ndenge fali komiti ya ondire yende ye. Bake ko yambaye loko la mwana muke na nivwa ko d'Ivoire. Mutu wango sika kote respende za kukamu isanga. Fali azalaka na respect ta mwoko te. Bota la faswa bimela kina na nini, na evenema wana Côte d'Ivoire. Falaza ko bima wa chemise, akangite desordre ondire mtu oti ko lamuka, epi se sa, mtu baza ko loba aza leader d'opinion mtu wana. Tala batu loko la baroga roga, ba vimisenyo su baza la ki wana, baza ko se comporte a responsable, baza ko ya wana atake batu moko ba leader d'opinion. Bota la nanu Inosbi bebe tension, tigre d'Afrique, mizike na ye kitoko, faswa se prezante kitoko, ti mutu lokola, prezida ya France, Sarkozy ko pe sembote, bazo ba misu baza ko loba, Sarkozy azala ka prezida te, bazo ye bateke ba prezida ya Amerika, ya France, ya Balemanyi kuna, bazala ka ba prezida avi, ako tika la prezida tina suka, zana ba garde corps. Sarkozy aza président kaka. Aza ne na fonction te, mais aza président. Mutu lokola Sarkozy, atika bokonzi na ye, atika ki valeri na ye, ayako pesa Inosbi mboti. Bosala yango, soke zalaki falir na ye komandenge nini. Mesika desordre azalaki nango, azalaki netikaka bato bazako, bato bakombo la kakur, ya présidentiel. Azali neti baboya nini ya Ouattara po faso a se presentaki moya mutu a pesa ye mbote zate alzola ta mapapa na abino bawari bozana mal chance na vie bino bawa botala ka se botala charisme kaka ya Inosbi ndenge azalaki botala respect oya mi pesa ki na public Inosbi azalaki afa chéri ya premier dame Inosbi azalaki invité d'honneur. Botale sika bachaki Inosbi kofanda. Fali akomi biyemba yemba. Bapesye ayemba. Azako yemba zo. Azako yoka personi. Puisika yemba ki. Aya moma done. Atu moma. Akiko yemba. Akiko kende organ. Yangwaze ko yemba. Bino bozo yemba fali te. Na yemba saka bino ke fali ayemba. Azala ka mizisye te. Aza parveni na mizike. Salika ka chance loko pamba. Me kote mizike boye. Roga roga zalaki wana aliaki ye na makambwa bokoko. Roga roga zalaki wana. Faliaki kopusa na libosawa roga roga kote sha. Kote koyemba kote opposition. Akumekate. Basingule bazalaki wana. Faliaki kokate. Zalaki le dernier musicien na batu nyosu bazalaki wana. Le sheka ba musicien. Meto ebite soki nzamba sala ka makambune na ndenge nini. Fali azalaka mwa. Na ba visibilite na ye par rapport na ba misusu wana. Me. Monde, la vie, oh, toza kofi na kati, et la kisa deja falike, azali susu falite, toza lelo na Inosbi, toza lelo na bebe tasyon, toza lelo na tigre ya mizike afrikene. Bawaro boko linga te, boko sepela te, mortel sisi oyo ememeli Inosbi ba makambo ebele.
Faliye moko aza okura ayebi. Ayebi ba makambu wana ona aza koloba. O mingi nana tozobi misate. Fali ayebi ke na minicho Yosef Inosbi. Yako azonga na yesima. Metele maki alingaka baktualite na ye ezala ezala. Yangobo monaka asala ka ba delire moko ya bana mike ba delire ya ba adolescent. Ya ba delire ya batu ya ba aja ba piberte. Nde asala ka. Pona kaka kwa tire sympathy ya batu. Mena nenga logike batu ba lemba deja fali. Na nenga logike batu ba kiparesu falite. Soki bo tche tembe. Soki bo tche tembe. Botala. Ba 3 ans passé a fali. Bo tche ango lelo. E pi bo pe sanga rezo. Puisque fali a 3 ans. Azalaki fali batu baza kolobela. Fali ya lelo aza fali oyo mutu nyoso abaya. Mutu nyoso abaya fali. Telemaki aza ingra. Aza mizise oyo. Desordone aza. Akoya na publike boye. Sa karizme. Aza mizise aza na karizme. Te mizise oyo. Papa imba lobaki. Ba estrima mutu aza kotindikaye. Ye moko aza kapable kuta usala akapela te. Boyo bo si bo. Nga ye. Eske bo mwona pena fali boye. Aleki na ba emisyon. Batiki nano mikro bandi konini koyemba kaka akapela. Ayemba kaya ngote. Ifo mikro ezala. Ifo ba sala makambwe bele. Parapona mtu lokola eritye. Boko mwona eritye aleki na plato. Ayembi ye moko nano. Bazako solola pe ayembi. Sa ke jounaliste ebi se sala boye. Boko zom tu lokola fere gol ayemba kaba improvisation pamba pamba. Inosbi kutu kolobate. Emisonyo so Inosbi alikaka. Sete nom nano aleki fali na koloba. Inosbi aleki fali nako. Nakuzala konera na ba makambwaza koloba. Inosbi sete nom oyo. Ayebi nanu kosolola na bata. Ayebi kokotia ba journaliste alez. Inosbi asala ke emisyon aza kosurira. Aza koseka. Ayebi makambwaza koloba. Fali a prepara ka maloba. Oya koloba ifo ap mema ap tiango na papie. So kite bomona kaloba kaba makambu moko ezangi koherence ezangi makambu moko boye ezangi kamutuna makolo. Me mutu lokola Inosbi aza koloba. Boza ko sentir ke se tini tete bien fait. E Inosbi aza koloba makambu. Aza ko solo la za ko sala ba interview na ye. Boza ko sentir ke se kom si kofi olomidende aza na kati na ye. Mutu aza koloba si kana plan na njota ya Inosbi. Puisque Inosbi c'est de l'intelligence, Inosbi c'est du savoir-faire, Inosbi c'est de la musique. Mais fali poupa, aibi savoir-faire te, aibi savoir-vivre te, aibi kosolola te, aibi pe musique te. Mais aza parveni chasse lo kopamba, et sa la kaka boendenge tozo mona lelo. Ba vérité, eza ebele oyo fali yemoko aibi ke aza li susu te, ona ko bimisana ou lelo te. Mais ayebi bien que mutu a détrôné ye lelo eza Inosbi. Mutu a détrôné ye eza Inosbi. Yango bo monaka Inosbi aza ko faire trembler fe fali poupa. Inosbi a lengi saka fali poupa nenga za wana ba wari nyoso ba yebi ke mutu a tchaka bango mal à l'aise eza Inosbi. Ba yebi yango bien. Yango bo za ko mona moye mutu kutu alandele sou makambo a fali eza te telema ke basse se leki na kati. Mwaye mtu wala ndela makambo wa fali eza li susu te. Telema ke fali ya komaneti. En adolesa. Kutu adolesa aza bien. Na tolo baba mtu ya piberte. Fali ya komaneti mtu ya aja piberte. Makambo ya bana mikenda za lakanakati. Ayebi kose komporte te ere mikolo baza wana ere ba adolesa. Aza na makambo ya suka kaneti mwana mkeneti mwana aja piberte. Bomoni bino moko na kodiva na kolo bananga mingi te. Bomoni na Côte d'Ivoire nenga se comporter devant bato. Aye chemise ba buto ya kofungwama. Aye ba souk on dirait mtu oti kolamuka. Fasa za ko solola ozomona ki kutu na ba mtu lokola oya brazana ni oyo. Vie na biso braza oyo nani ya extra musique na kombone ki ngai. Mtu nanga vie zangul. Aza ko tala eka kakutu aza ko kamwa. Abitala oyo mutu azala kabwe. Aza kumona te ba invite lokola ba Inosbi ba na mike. Kose komporte bie ba sidiki diabati. Kose aza kose komporte bie. Me fali azo ya tolo panzi polele. Ba maboko ba buto akangite. Epi mutu wana de goza kolo ba lider. Ba detrona mutu kala. Koma neti liboma. Mutu oyo aza de lider ya lelo na ba miziki ribeni wana eza Inosbi. Kote ba rumba. Ako ya lisusu te paske.
Ericho atanabe asimbi makambu, fere gola kutope azana makambu, siku yako leka wapi. Kote rumba, ezana bato balekie deje, bazako meneye. Kote urban, badaju bakomi bakongole, lo paspora bakongole, sika bao bafani bazako posipozisione direktema na Kongo, okuta direkte inosibi azawana. Sika fali ako leka wapi, sote ako loba nini. Mikole komi yo, toko sorola nini. Okosolola nini na Inosbi. Inosbi ya Boudé Fali na Abidjan. Inosbi azako sakana na fone na ye. Fali azako akuna na bahagi hagi. Yeka mtu ya bahagi. Kupesa pe mtu maboko akuma na ngo pasi. Bahagi ya soni kaka. Me. Nga telemake na salaka ba emisyon na ngayi. Mikuse za kamelaite. Na salaka emisyon telemake na ebike mpoto. Bana poto se balandinga yi ba ebike. L'état c'est de l'argent. Bana Congo, bana Italie, bana ba Brésil, ba côté nini, ba Chine, et pas ya trésor kanza le président, na pesi ba mbote nangana le bion, le mundabi, le coach, avec tous les bateaux, bazako la nangana pesi bino tout ba mbote na lingi bino trop, deuxième version, deuxième partie, zako ya, to zako continue toujours avec ba bonne analyse, ba point de vie, oyo, il faut bino pe boye kola. Alors, je vous aime trop et à la prochaine. Bye.